pasi na mawe esalinga pasi makasi surtout na biso bato ebili loba ba mama ya catholique ba dessus to bafinga ka réveil ba pasteur na bina binzambi mais abango pe ba o batosaka koleka Jésus Christ eza basango ba mama catholique batosaka ba makasi mais eza dessus to mona basango basa musala wana basali wana basango ba no tabu babomba manasa sultani kandenge suzi alobi babomba maka mais na kati sultani wana makama bezali koleka biso tolata ba pantalon tolata ba jipa bikuse ba pasteur na so tolata ba fashion fininga fiba papa na ndako mais sango zo fiba muninga na mobali avec appétit. Donc ce qui sango Freddy a fibi na atomboli pe miso talié veut dire donc ngamoko na kamwe na bona ojo commentaire makasi waza na posa vidéo waza na posa mona mutakalize ya pasango na oyo ka Sony mais ayoka ki Sony te afibaki numéro na biso affiché wana ta sur WhatsApp to tinde la bino mais mingi cha commentaire tango cha commentaire dans l'émission otiki na numéro na WhatsApp ngamoko na rozwango vraiment na rotindelo sango mutakalize parce que Pasteur Marcelo aloba ki se kaloba marambo eza vrai balataka bazambala wana pembe bati bapesi biso pe bino bato catholique mingi ba communion au lieu pe communion donc yé moko pédé eza étonnant makasi donc eza passe pe mama mais pour nga na mona gravité pour ba science comme belé ba pédé ba ki pédé wana euta mingi pe pas basango quoi vous comprenez à l'époque ba na école oyo ba internat donc école ba internat des que non basi na basi mibali na mibali kuna nde sikomona ke non mutu moko molimo ya nzoto ekoteli esukazo mona osangana nani mobali azate bazaka bango basi na basi omona ba lesbienne ba botami omona ba PD e banda ngo déjà kopene banda pa basango ki lesbienne ki PD e uta penze pa basango wana penze musisano eza siko pasi po nini bazo te ya liloba na Nzambe baso banga Nzambe te donc Nzamba komune loko moyo osakanela soki tozotala ba Moïse Mbiye bato ya Nzambe. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Lisa Queen TV. Bayoka douleur, parole de bien affilée. So, Lisa Queen TV, vous appelez à s'abonner massivement. Vous ne serez pas déçus avec des émissions sur et certains. Titre moko ya kitoko et puis information moko sur et certain. Ndeto meme la kabino toujours information. Non c'est ngana bino nyonso. Muto azolanda nga vraiment liboso écran na e s'abonner nan. Cliquez na place wana rouge vraiment ba cheki ngolongolo wana. S'abonner. Au moins ceux qui s'abonner directement l'information na biso e bando gratuitement na téléphone. Voilà, sans peu c'est là je suis votre Cynthia Bofongi. Bao ba ebinga te boy banga lelo nazalaka toujours na mayanga ni na biso nde to sangana analyse Queen TV bozala décité ba sponsor officiel na biso ya chaîne o na moni wana Paulo Dousson touche les guerriers et puis Ben Willy les Gabonais les seuls fantômes qui sourient Bodrick Matadi Motema ya Ania en direct de Mikili avec leur bébé français ya bongo ezalate donc nde na yebo libosa caméra derrière moi je suis là avec Maya la Mosolo cette fois-ci tu changer la structure de la caméraman ba réalisateur aya ko filmer na moi sur la parfum vous comprendre que tomati niveau et apprendre carabino que réalisateur ezate ka journaliste ndaza la rasoin na réalisateur fait pour la rasoin donc réalisateur aya petit journaliste pour ça lingai aye propre bopeto boende zalaka voilà parce que ici en Angola d'autres bon journaliste lingi et caméraman te mais cette fois-ci bo monon parce que à Mayala choco frappant et les ebinoté na ba palais na même information moko ya kitoko lelo ndeka internet ezalaka biso ba africain lelo lobi to la muki likambu lobi kuna to ningani Lisa Queen mama chateau yo Cynthia e bino mo moni basango basango ya église catholique mitakalisé une fille ninga fiba papa na ndako mais sango zo fiba muninga na mobali avec appétit
donc soki sango Freddy afibi na atomboli pe miso talié veut dire donc ngamo na kamwe na bona ojo ka commentaire makasi waza na posa vidéo waza na posa mona mutakalize ya pasango na oyo ka soni mais ayoka ki soni te afibaki numéro na biso affiché wana ta sur WhatsApp to tinde la bino mais mingi cha commentaire tango cha commentaire dans l'émission otiki na numéro na WhatsApp ngamo na rozwango vraiment na rotindelo sango mutakalize parce que pasteur Marcelo aloba ki se kaloba marambo eza vrai et wana j'espère bino mo bomoni image malgré ba image mitara nde les gars mingi na internet te même moi photo bomoni nde pa sango azofiba donc ya ko kamwa lisusu ya somo ezala te na internet mais e komi sikoyo to mona ki wana ba kio de ba comédie bo yo biso soni kio do kune utole ka pas même ba mikolo madebo na bwaka madebo bwaka ki en désordre siko wana lisusu mamo seka ngaka se kuti feza ata makalunga mena kamwe bela munoko makalunga so ezaki mutakaliza makalunga ero na éviter nengena se la bino interview on a bikini mais c'est étonnant maman moseka ne bela ba talent oza nango et bela bane bela carrière oyo sali na monde à théâtre et puis comédienne mais le loto kamwe mutakala ya maman moseka en pleine maman moseka sala ngo kitoko oyebi ko salo leki no madebo vana oyo loketo pepele madebo ndala ki loketo beton vraiment c'est bon nazanga moko na plateau lelo na poko lelo nde to vandi boye à côté je sais que Suzine Imar bino mo boyebi ex masolo ya nini onde to beta ngo toujours na droite nanga lisusu nazawana na Rissi donc bino mo moni moi somo ba tondi vraiment na kiti makasi to meka un peu ko solo la lisolo par rapport à ba mitakaliser Suzine Imar ba sango ba za mitakaliser. Et puis, donc, Église catholique, calamité à pasteur Marcelo, ou t'es koloba, likambumo pour na chrétien catholique. Si bitima mitaka lebimi. Ouais, c'est ça bofonge merci pour la parole. Donc, la personne bambo te belé na batutu balinga Suzine Imar disque do balobi bo s'abonner massivement la chaîne Lisa Queen TV donc nulle part ailleurs donc tu as vraiment awa makambo kitoko. C'est ça bofonge donc li solo o ezo sanga na nzoto malili. Et ça nga donc et ça nga ba répit ndoto ba na portugais quoi. Omoni ba mitaka le bima nango ba mitaka la penza ebima ba sorte mais o eza étonné za ya passe cela passe penza komona le DPD ba sali na nzambe balataka bazambala wana ya pembe bati ba pesi biso pe bino bato catholique mingi ba communion au lieu pe communion donc yé moko PD eza étonnant makasi donc eza passe pe mama mais pour nga na mona gravité pour ba science comme belé ba PD ba ki PD wana e uta mingi pe pas ba sango quoi vous comprenez à l'époque ba na école oyo ba internat donc école ba internat des que non basi na basi mibali na mibali kuna nde sikomona ke non mutu moko molimo ya nzoto ekoteli esiko mona osangana nani mobali azate bazaka bango basi na basi omona ba lesbienne ba botami omona ba PD e banda nango déjà kopene banda pa basango ki lesbienne ki PD e uta penze pa basango wana penze musisa no ezasiko pasi po nini bazo te ya liloba na nzambe baso banga nzambe te donc nzamba komne loko moyo sakanela soki tozotala ba Moïse mbiye bato ya nzambe mais tala déjà ba vidéo ndenge bima ba Moïse nani frère nani pasteur Mukuna donc baze belé baze liste ze belé mais eza passe comment est-ce que ba PD mi balé ce que ya ki PD ba Moïse kutu ba sangana kutu na basi ce que ya bana mikete ce que kotala ba PD ba tata mi bimba ba kokipe ko bota biso elisko ko lobani sinta bofongi ba longola ba sultan na bango ba songa na bango na mokili ba kanga sentiment te la kisi kazana posa abamba mwasi asenga démission abima pour que kosa bolingone libanda ce que nandeni bango ko mosela biso bongo atanga penza on na lingana église catholique et puis va filmer na koka église catholique te oui vidéo salami donc ba ça que pour ba sentiment so afandi moko azate moko mpanzi batana na parce que talande nzamba confondre bon ya mo ba sakana na nzambe te fimbo nzambe zo tambola likola bato bazo banga nzambe te quoi. 2021 l'opposition va s'échanger à soumission. Rissi nazongi suswana et pas d'ailleurs par rapport à basango mibale ba PD mutakaliser en plus place vidéo et bimeli et banité. Eza pasi na mawe. Esalinga pasi makasi. Surtout na biso bato ebili loba. Ba mama ya catholique ba dessus to. Ba finga ka réveil.
ba pasteur na bina binzambi nzambi mais abango pe bao batosaka koleka Jésus Christ eza basango ba mama catholique batosaka ba makasi mais eza desi to mona basango basa musala wana basali wana basango ba no tabu babomba manase sultani kandenge suzi alobi babomba maka mais na kati ya sultani wana makama bezali koleka biso tolata ba pantalon tolata ba jipe bikusi ba pasteur na so tolata ba fashion eza penda pasi sitia na makambo totali yo basango ba PD entre temps ba mama catholique ba desi makasi na ba père na bango bazo finga ba chrétien o ba pasteur na biso fashion ba binzambi boye mbe lelo ekomi na bango basango mokonzi basali makambo wana est-ce que ba mama catholique place baza batali ba image wana pasi nini esali bango parce que ba mona basango mokonzi comme si baza aza Jésus Christ tu comprendre que sango mokonzi aza ne sainte moni résultat nango si balobaka balongolaka potinaliso moninga te mitala otali otie boye apona bi Cynthia longola mais bango bande ko longola ba potina miso ba chrétien réveil mais nzoka ndi makambo mabende eza pa basango siko tosambela wapi nde bazo poser biso ba maboko na mitu est-ce que bazo bénir biso to bazo tika biso ba malédiction Vraiment donc kokamwa tellement et ça li passe na batu nyoso bolanda biso tondima kiteke ekoke ko sala vraiment une église catholique Vatican pe lisusu donc na mincho j'espère que Rome vraiment KO topé ça pasteur Marcelo raison ou té parce que dans quelques temps pas même une année a outa ki ko employer que église catholique eza salle d'attente ya batu ya life Marcelo lobaki yango abi église catholique eza salle d'attente omema biso na enfer mais le mambo solo yango ndi mutezo mema na enfer po soko tali makambo nyonso mabe batu nyonso mabe babomba mana se église catholique bayaka réveil te ata bobenga réveil binzambi parce que bakimaka moto a réveil ekobimisa ba secret na bango soko place bomba kenda bomba nzo ande basalaka nde makambo mabe parce que trône ya Satan eza na église catholique tale loko est-ce que sango wana na famille na ozana valeur akata likambo te po tango olinga loba likambo be ba loba ne vidéo bon et comment le quoi examen d'état na kin penza tozelango le quoi examen d'état ebimi c'est ça na kin tozelango le quoi examen d'état ebimi total ebimi siko to so bilongo so tala te tokotala sumaka musu te tokomaka kotala kaka bamitakala finalement eza nini makambo vraiment kokama vraiment na mawa pe lisusu donc na éviter so RDC na biso Congo tozokende wapi donc Tshisekedi le président de la République monsieur Fachi Beton makambo assuré biso mais 2021 depuis to bandi yango ti lelo tozokende tina katikati ya année mais eloko eza te na bosani te wana pe sambote na batu nyonso basute na biso na moni wana Marius Nkosi to ya ninyo zala wana en direct de Mikili Sandra Bit ya mama sociale en direct d'Istanbul donc bambote ya trona batutu bolinganga Saraka Dima SK ya bongo ezalate donc Saraka Dima SK leki ya batu ya Sylvie Matabela Rit Kapinga R10 babi partager brutalement to kovanda kaka te ke to solara mambo wana mais mamu so se uti ko bote so kaka na poko lelo donc to sola mama mutakala moko boye ya basali na nzambe mais si bitima lisusu ya ba comédien ebimi mama moseka nzalanga bien ngamo kutu et comme ça on a passé micro na Suzy Neymar parce que mama moseka Suzy Neymar na sen kutu question mais yo moko ta no mama moseka wana to abana mikie mama moseka vraiment nga salinga passer na part mama moseka poza mama na linga ke mingi na sepelaka ndenga jouaka donc isango openza esalinga bien te
kotala na ba respect nyonso tu na pesa mama wana donc tina ba niveau tu na comprendre te zaka ba base internet to maman c'est qu'à comprendre que azo vibrer les sous te succès zate ba mangala na katela ba tuloko ma kalunga zo kende sou bien te yango habite tikana mi bima na mo bimi so nde mo ka luba na mi bimi so so pendenge no ngakenda na mama na mangala donc sinta bo namoni mutakala mama seke sexo bakati et ça linga passe na ko seka donc itakaza comédien donc il faut pas kana seka alandi ne lokolo Aïda wana ndimite bon Aïda bango nyonso molongo moko quoi to comprendre soki succès na bango esengaka fo kobima kosala bongo donc ezanga mpe kanga mpe basalanga bongo mpo nga mpe nazwa succès peut-être to comprendre ke na mutakala nde succès ozala to na mutakala nde baopesa mbongo to nde non sinisa bofunga non parce que na mutakala tomoni ke na bamama mosusu kolobela bango ezalaka vraiment en force te na mutakala monte tasko mutakala nde ya mama sika eloko ekamsanga po batu bazaki ozela par rapport à mama sika na makalunga tozaki nde kozela mutakala ya makalunga parce que to comme ozela nde kaka réussir outi loba examen d'état siko en tant que éducateur ya masse parce que comédie et éducation biso pe siko to comme comédie mais et comme susu bana miki balanda théâtre siko ba Graziella na ba Grazili na ba Graciano ayebi mama sekati mama na kena TV au kakabwe susi neima vraiment sinta bofonga eza regrettable makasi donc comportement oyo vraiment bameka kosunga biso bafanda ta réunion bameka kosunga po eza basentiment nzoto tokokanga bango te mpo makambo mutakala mingimingi eza mamba bolingo peut-être asalaki yango bongo mpo alingaki mutu wana ndima ete ke video wana ekoki kokoma mpo na ndimi te ke sinta ntango tosala bavideo ya mutakala nga mpe nana bavideo nanga mutakala mais eza quelque part mukolo pe tobeba mpe na mutu wana to gp ke mabe neti par exemple 3 fois mobali Gabriel Kiala pe akoki mpe kopublie akoki mpe kopublie yango donc ocomprendre donc eza kaka kose comprendre te donc eza mpasi etake bango baza baéducatif baédikaka masse donc na bahistoire na bango na makambo na bango basalaka eta comme théâtre donc ya kotala bongo déjà eya kitoko te esunga te eza mawa donc na ocomprendre te pourquoi ka Congo conseil nini opesa mama seka courage hein? Courage nini conseil nini opesa mama seka kana courage pour dem mutakala déjà bimi conseil nini opesa o ekota eke ebomba elata mutakana ne bilamba na minute conseil zate na minute ka di courage force à toi maman moseka so pe sengi su mususu ezali bimisa po obima pe kaka star ozata trophée na trophée na film mutakalisation ndenge ochikosala donc il m'a trop nana conseil te pona vraiment souci Neymar bominga fort ici par rapport à mutakala maman moseka maman seka mutakalisé aujourd'hui mutakala wabi koba moro maman seka apanyani ya babi la parastrom ti bolo ya maman seka ni kamusinga na liste batabitakala maman seka penda fallait pas basango baza basango c'est normal parce que équipe pédophilie ou t'es pas basango mais la maman seka te. Vous comprenez? Maman c'est kazaye maman vous te respecter kaye bon. Azane jeune, mais na rôle abima ya ki mama wana. Vous comprenez? Faut ça na maîtrise. Que mutakala ne bima. Bon comme na onde na baba mona kande suzo toloba. Succès na bango comme na mutakala. Donc somme ta sili na ye. Ba lobele lisute habite tikana betelo mo bwe po nyingisa. Mais le contraire est dindisa bon parce que to zaba bantu. Bobo sana ke to zaba bantu. Biso za système na biso ya osaila théâtre po aniti lelo groupe salon so batiango na TV totalaka mais ya bino lelo to bomo sila lokwa mwinda pétrole bo continue misa mitaka na bino biso pe to ando talaka ba mitaka na bino nande pe boko sila pe kaka boleki bana sika basani babimi nga pona nga ba continue maka ko bimisa po le sel lelo ko tikela théâtre yango ala ka mutakala donc ba comédien ba ti ko kufa et comme maman mutakala to mando tala kaka vraiment wana na pesi mbote na fe nanga moko fe nanga kati fe nanga ba crime fe nanga mamebele fe nanga wilindeki les seuls journalistes o amenacé bango nyonso liloba moko epesi bino panique donc liloba moko ebimisi mukanda predot na kamwe kaka predot ebimi na Angola wilindeki je te sali tozokoba toujours risi conseil nini opesa mama seka conseil opesa mama seka bon mais c'est sopani balokota te hein azaka courage
soki ye moko asalaki yango ala sava so mpe babwaki sa ya yeba bon atambola kaka po tosala sikoni est ce que ozindaka mabele aboma carrière ne le contrat ekutu etomboli ekutu lisusu mpo moto nyonso olinga yeba namona ye maa moseka esali ye marketing na publicité bon olobesa te Liza Queen TV mama chateau kombo wana ndezo nyongisa bato makasi ki chateau na Angola bakangi mutu te aza na chateau okoki pe ko louer chateau ya yo okoki pe ko louer bateau ya yo okoki pe ko louer dans biso pe ko louer pe studio na palanka ya yo donc so lingo ko ma chateau ba pekisi yo tata lupanga bato te mi bando kangi photo chateau kaka yo donc koka mwa ya makasi Ahmed Bakayoko, que ton âme repose en paix. Que ton âme repose en paix parce que au sali mingi pour na école Congo na biso ya RDC. Au bundi mingi pour na artiste et belé babima. Et belé bazala qui vraiment au ba na ghetto. Mais so ba leki na sima Ahmed Bakayoko musicien bimi. Ba papa yemba baleka ba te belé ba fali pupa banani risi to moni wana Ahmed Bakayoko que son âme repose en paix par rapport Ahmed Bakayoko produira ba musicien ebelé once quand on beta dit solo na ngamba Kinshasa na ngamba ba pays mususu te par rapport ya biso ba congolais à RDC Ahmed Bakayoko produira ba musicien presque ebelé mais lelo na matanga ne to moni kaka deux musiciens ba se présenter kuna bakongole balobaka danger na mamba boye nde feki danger monana donc na Congo nde eza na danger ka moko tunanga yani kasi courant nde danger po munyo sa mabaka na danger na biloko aboye nde capacité ya bato ebanaka mais tomonika nani tomonika Fally na Kofi donc Fally kutu nde tomoni ye mingi alakisi penza aza danger muta otombola bendela Congo c'est Fally Ipupa parce que aza tina salle tina na funérailles nyonso a participer tina stade parce que batie na kati ya oyo eza lokola oyo ya bamusulman ezaka ne mosquée azalaki aleli kutu tina stade esuki wana te akenda ti na cimetière place bakundi Mohamed wana Fally amonane bosiko bao baganga ike tozala na ye wana vie na biso natanga pasi nde bayeba moto ti comprendre tomoni bango te donc zéro Tanto lobara, tanto vanda to betili solo, biso ba journaliste to betima solo que Fally Ipupa le king. Votre état biso ba fanatique à Fally. Mais on n'est pas des fanatiques à Fally, on n'est pas aussi de fans à Fally. Et c'est justement tout ça la boulot da biso parce que le loto yebi qui est fan, qui est ami intéressé à obabara et ba ami obayara na tanga mosolo. Ahmed Bakayoko akoti na samabele Bill Clinton. Au monanité Robinho, innocent Baguez, banani, bate belé, babaye Jossard, ba monanité. Et belé, ba monanité. Susi Neymar, pona yo, retrouvons deni. Et bello, barana Congo, wana. Likambo muke, na ke Côte d'Ivoire, Ahmed Bakayoko, mais lelo, nada. Mais na matanga ya Arafat, to mona ki wana, ba wera kendate, hein, batu msusu bayaki. Ata bakundi me bayaki. Mais ya Ahmed Ouazaki, ye moro producteur na bango tout. Ata moro ta monani, a pas Fally Ipupa na Kofi Olomide. Vraiment, c'est un merci. Elle bosse là dans le bac. Biso ba congolais to lingana ati. Donc ils ont le moko oza et manka biso ba congolais eza à mode prochain donc tozala na ngote. Yango zo mona ba conséquences o ezo ça mais que non moko na bina kufi bo mona nité donc eza le mo eza la nga passi. Donc ne peut pas le bape ka que no ba musicien ba za ba ingra. Wana ba constate za ponza solo ba musicien penza ba za ka ingra makas misoko pesa yata nzoto no bimba. Mais soit bien wanga na yo a wanga no kaka donc musicien okozong asili makila ozui makila na otira nzoto na ye mais a wanga no kaka mais parmi ba ingra wana ezapena ba o ba conscience na bango sa kaneti ba Fally Ipupa di cap le king papa moi ne mingi na linga obenga marka monikel donc yende asala fierté mboka na biso ya Congo donc yende bendele vraiment ezaka pas Fally donc to moni sum pandi wana Kofi Olomide
azanga kité azalaki vraiment malgré ba finga kaye toujours azolakisa amour donc na ba ope ba yaki na bango te matanga et porter na on peut le côté pour mon way déjà akufi au lamkate pour aloba kingano ya quitté héritier ya quitté depuis que ya quitté kaka aloba pété donc eux qui est important ba kundi ba les lier et puis ba kundi donc ils ont pendant minga alobela te ingratitude de ba musiciens ezo ke de kalikolo surtout ba musiciens Congo donc ba lingante on peut musique à Congo et zaka bongo et denda kaka. Par rapport à Ndefali, le lotomoni et compte, à monani, pour matang Ahmed Bakayoko, monde entier, talango. Tant ba moni fali pour pas na Kofi Olomide. Tant ba to yande tu vas biso botolobi ke fali pour pas Aza King. Est-ce que tu osaka toujours batamabe? Non, boza batamabe te po bolo ba obo mona. Po ba simelo mundu kiteke sinta bo fonge comme ça fali non. Le contrôle comme ça fallait peut-être fallait bioter mais ozo kumi ça y était na kifanati ozo kumi ça na ba œuvre o ya osala na musala o yo sala o mona partir ya musika ke fali o sala yango yo ozu courage ya ko témoigner bolamu ya fali eza ko kumi ça te o témoigner kande ba œuvre o fali salaka donc bato pe batala biso faut ba témoigner bongo ngaso na mona net par exemple chaîne Liza Queen eke na mabe na lo ba ke eke mabe. Mais si on a si tu travailler bien, non, parce que si tu travailles bien, on comprend. Biso peut belle ba finga biso. Eza important que mutunyo so fa linga biso sinta. Eza pena ba oba finga biso ba critique biso. Mais o pa yebi ke non ata ba fingi suzi azabo mais nga etake na linga ke ka bongo. Eza lokwa nde yo linga fati beton. Ata za na mabe na ye. Ata mokile linga ke te mais il y a importance yo linge au monde ka grave. Donc il y a importance que fali o sa boulot na ye. Fali azo sunga mboka na ye na malembe na ndenge fati akoka ko président na msa Congo o ayote président na msa Congo ndenge akoka ko réaliser ba promesse ne o ya pesa ki biso te donc ko to comme d'ailleurs ko comme na suka ya ne ya ba promesse ne o ya pesa ki biso Congo on pesa bonga te po andil pe ngona i pare bukani donc tozo comprendre te bakazo zo ya kaka bambula pe ngo ekomi ya minene zo beta fati aosa le lokote donc to comprendre te ezaki pe mamba fati te ezaki mamba fali donc il fallait longonya ceux qui nga ba biote ba voter ba président pour nga ba rota ta fali président pour aosa la minene soto longonya na wa matanga soto ko ba fondation Felina fali a contribuer et belé na lo bela fali te maintenant témoigner de bolamu na o ya sa na mboka na biso Congo donc je suis fier de fali papa. Ah, vraiment merci Rissi, tu comme vraiment cochité mot de la fin et puis conseil pour na batunion so au bol ndabiso par rapport interview o nandenge fali na Kofi bakena ki ko déposer fleur na ba interview ko bandana papa sango ah bon conseil na opesa ka mingi tozonga batu na basango na ba pasteur na bata théâtre na biso pe batu simple tozonga ka batu totika osabilo moboy o lobby na biso ekoganga akomi mikolo ekomi tant so komi député ba mo bisa na ba photo akala mote ke yebsanga so za net basango bakota politique so sango na so ba tia eta pona basango ni balinga ba diriger Congo so ba bibi sango ba tia ba bimisi sikoyo ba prince ganga yanga lobinga tozonga batu mitu esalaka ya olobeza na te conseil minka ya mwa tozonga batu Susi Neymar conseil mot de la fin na yo 2021 pe balbe mambo ebele ekobima nzamba so sanza po to comme na ta suka to longa ba militariser ba boy liste moko na moko ti comme eba na classe mot de la fin conseil Cynthia mot de la fin nga ezaka que non to se basé mingi na losambo o eza motu ya na minute comme ka prière to soigner ba âme na biso po bisika to kende to koyeba te o comprendre liwa pe eya e la kate donc to meka non ko mizongisa na bonzambe zo comprendre po ka pamba boy coronavirus ya malade ne sike uta to yeba te bomi bato belé en Europe malgré biso na Afrique nzamba batela il fallait été ya biso pour ce qui est en Afrique to kufa Afrique eza kwa lishu partout au temps la saleté zali ce que Nzambe ayokel biso mawa a épargné biso to vivre à l'aise malgré malade yango eza na mokili mais to vivre mais ce que to continuer ko sala mabe pour nani
so malade ne côté bomi biso ce qu'on a baranki na biso maram na biso mabe o tout ça nango o toro kende wapi yango baloba banga liwa po oyebisika ozo kende te pourquoi na to yebite to kozala su bo to yebite donc mot de la fin na ezaka que non tom lengela na pota comme mukuse comprendre linga les hommes moi genre donc tom lengela donc il tient comme mukuse donc ba pasteur tout le monde ba pasteur ba mutakalisation comme kobima ya ba PD mambebele donc oh PD utaza de mutakala nini bi mesusu donc tout le monde atapa na 2 ans ba komi ko passer rapport net lelo na toute la vidéo moko boye jeune garçon azo passer rapport sexuel na soso oyebisanga kezani donc mokile comme na suka tomi batela ponzamba batela biso ponzamba lobaki a lobana biso sute misalande ekomonana o comprendre a loba sute mon ba pasteur botes o bateya ka biso na déjà na kala et cas déjà comme ka que non oyo bombaki salela pour liloba nzambe et comme vraiment ya na pratique oyo zwaki na théorie yango ko pratique yango lelo donc tout ça vraiment kaka na bonzambe mama soso neti yo ndenge osambela mingi wana bangisa ki rani lobi ah soso sambelaka donc rani stress pas vraiment là je salue à Gabriel qui a la bakialos zalaka na mapene na biso ekosala bien réussi to comme na suka ba mbote na bato yo lingaka vraiment moi 2 ou 3 personnes ayo ya loba mingi ezate na opesa mbote nanga 50 balondo kokoso bisiko zali papa kuta bana vava balondo muloso kokoso nene balondo na Paris M16 balondo ya bino yango wana bisous filo balondo souci Neymar ba dédicace no 2-3 personnes linga mingi voilà ouais ba super dédicace nanga et qui n'est pas mon tabo tanga vraiment Caroline à mon bis donc moi ça mon la maman moko malamu donc Norbert Mondonga na pesi famille Mondonga nyonso mbote et puis na pesi mwana nanga blessing blable donc moi kitoko yanga na pesi ba mbote na pesi ba tutu balinganga na ba ope balinganga te ba mbote belé et puis merci beaucoup na Lisa Queen TV maman Château balobi yende makambo ata batie ba bien na bango na ba TV likamba ngo boni yo pe bimisa ba bien matériel na otia est-ce que bakangi mutu te donc na pesi bana nyonso ya Lisa Queen TV mbote Graziella Grazni Graciano donc ba komeke ba grand bino pe bota bon pour lanza ba nani yo bikande zalaka papa na biso ingénieur nzoko malgré ba mbote kai belé bisiko zali na pesi le grand réalisateur na biso Mayols bengani tenga linga ndo tsa bakialo so tsesko mayala na peso bambote ndeka sinta utuko ba cameraman faut à propre donc enta makamnyon tuna bakazu na pesi les amis de Suzine Ima bambote et puis na pesi Matou Idole na kata Swede na pesi bambote belé Armani Balov garçon chamo babiba na Tirkinyo so na pesi bino Levis Kiteba garçon Lolendo donc na pesi bino tout bambote ba DJ tout ba Luanda na pesi bino bambote na tamba kombote pour rankine kota Rani Stress Ordre National mobimba na pesi bino mbote Jimmy Cliff ce mec de moi sauf à Lucende donc bozé belé nomi la méga star batu bazé belé ne sinta no kokate to comme na biso vraiment dans suka émission vous consommez émission au brutalement vous serez pas dessus ba titre onde ka bino mo moni cette fois-ci ba bi boulot to lo ba mingi te ba titre wana bolatisa biso yango te biso ne to na posa micro lisango panza na to tafuna batinga micro na moni wana Selina la Lionne babi micro nde panza ba fleto leka chouchou play panza ba fleto beta ba triple zenith wana na palanga nde to mesana na moni wana boss Onyx Diendelo plaka dunana esika obomona plateau na biso ape to diembeli to na plaka dunana meto boy na biso sko nde lix to memi on nenga sima esa bino pasi te voilà tu disais nga pesika mbote na deshike ngolo na kati ya Luanda bambote bele vie na nga na bosani te vie na nga ndirer de mikili Tony Zakoto beauté plus beauté galelamba merci beaucoup Suzy Neymar na bosani te na ba staff tu ya Luanda staff wenge babi makambu nyonso bambote bele Rachel Mbungu muti kasha babi mwana Turquie
bosano te donc bambote ebele bisika ozali nalela bino fort babi dorcas bafana na kati ya congo donc mwana kine bambote ebele. Merci beaucoup, Souzine et Mato l'exaté vraiment. Te DJ Gloire MP4 et de Vanda. Tant d'ailleurs, mon immense ce soit déjà Vanda nae donc on a le loto Suki Awa. Ciao à tout le monde. Bye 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 bye.